Mais mikolo ezoya, je suis en train de voir que bato ebele, bapede ebele, baobeta bango mpo baninga bango mibale. Omona ke même na kati ya baeglise, kipédophilie ezali, ezokoexiste. Il y a beaucoup de pasteurs. Naloba bango boye: soki omoni pasteur atiki suki ebele, okanga suki lokola bana basi, c'est un pédé. Comment? Oh non, oh, je suis nazaréen. Nazaréen par rapport à quoi? Un nazaréen, c'est qui? Mais il y a tiki suki ebele, pourquoi? Suki ebele eza mpo na basi, eya mpo na mobali te. Mobali faut akata suki. Soki lelo des fois bato baolelaki crise économique, parce que mabe etondimi maintenant na kati ya monde. Pourquoi? Eloko ya makasi oyo ngai namoni, mama Wechi, je vis yo ozobeta ndeko no mwasi. Pourquoi? Abi te, naobeta ye te lokola ndeko na nga mwasi, mais tala réellement, mona sikoyo biloko nini okomona mpo monaka aza mwasi te. Balongola bilamba boye, ana sexe ya bana mibali. C'est-à-dire eya na bana basi ebele lelo bazokoma mibali, eza na mibali ebele lelo bazokoma basi. Soki Nzambe abomaka Sodome et Gomorre, or il faut que deux sexes opposés ekutana mpo epesa forme eza ya mwana. Sikoyo lorsque yo ozwi l'homme et l'homme, nayebi te bosani. Semence wana, ntango ezokwea na se, c'est pas une malédiction? C'est une grande wana kuso totokota nde eza terrible. Oyebi ke Nzambe abomaka motu mona bino parce que azwa semence akweyisa na se. Yo ndeko ozalaka pédé, ozalaka lesbienne, omoni mosala yango nde opesa mbongo, parce que epesaka mbongo ebele. Nzambe apambola bino, c'est moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kingasi Tia. Tu Christ de Nazareth abimelaki nga, apesi nga 5000 bébés. Et naza na 5000 bébés oyo nazopesa epai ya bamama babotaka te, bapapa oyo bazobota te. Mpe tobongisi mikolo mibale ya prière oyo tozobenga yango à la montagne de prière. Quel que soit âge oza nango, Jésus Christ de Nazareth aza capable ya kopesa yo bana. Stérilité na domaine ya mosala mpe ezali, parce que Jéricho ezalaki bien, mais mai eza bololo, mabele ebotaka te. Toza na 2 jours tozolobela sur vaincre la stérilité dans tous les domaines. 2 jours, lundi le 10, mardi le 11. Tos'abonner massivement na chaîne na biso Luzizila TV. C'est que soki mosala no ezosimba te, c'est que na domaine ya travail oza stérile. Kozanga te, jeûne na biso elongo, mata na biso ngomba. Tokosambela chaque jour kobanda ngonga ya 6 heures, 12 heures mpe 21 heures, ezodépendre na heure mpe na pays oyo ozali. Benga déjà na numéro eza na se écran na yo mpo os'enregistre, mpo tokoma problème na yo. Nzungu ya famille bakanga bino lien, tozobuka nyonso wana na 2 jours ya prière, lundi le 10, mardi le 11, na Luzizi la télévision, +243 84 087 52 21. Que mon Dieu vous bénisse. Une parcelle à vendre au quartier CPA, Mouchi, dans la commune de Mont-Ngafula, localité de Mazal. Référence, concession Cité Snell sur l'avenue CPA. Une dimension de 9 sur 12 mètres, avec une maison de deux chambres, salon, cuisine et salle de bain, plus toilette de visiteurs, ainsi que une boutique pour 75 000 $ à discuter. Pour tout contact WhatsApp, +243 89 46 91 722. Oza Congolais, olingaka bana, orphelinat Fida ezobenga yo. Tosunga bana balia, balala bien, bamela bien. Nzambe akopambola yo, akozongisela yo ebele. Mpo na nini oye kosoutenir baorphelin? Orphelinat Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike. Ndenge bana na biso bavivaka na ndako, ndenge mpe bana ya Vida il faut bavivre, parce que jusque là bato ya mawa basila te. 1 dollar na biso en tout cas ekoliesa bana bitike. Lokola Nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako, naza koliki ete bana na biso ya ndako bazolia, bazosepela, mais baorphelin oyo Nzambe apesa biso, elanga oyo Nzambe apia biso, baza na souffrance. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Très heureuse de se retrouver encore une fois. Un grand merci à tous les téléspectateurs qui nous suivent à partir de 3W. Là, je vois chez Biso Télévision. Un grand merci. Na bandeko nyonso to bazolanda biso, Nzambe alola apambola bino. Biso na kati ya Chez Biso Télévision, tolobaka Yesu Kristo nde moto na liboso, Yesu Kristo nde moto na yambo. Nzambe alola apambola biso. Merci na président Chic, merci na équipe mobimba ya Chez Biso Télévision. Merci à toi Thomas Fabien derrière la caméra. Merci à Delige Mosolo. Merci à Eli. Sans oublier le vieux Ox nabosani yo te. Nzambe apambola yo. Maman Lydie Nzambe apambola yo. Je suis passé sur le plateau. Je suis avec le prophète Eric qu'on va essayer de discuter durant cette émission. Un sujet très capital de la part du Seigneur. Oyo tokomeka kolobela yango, des questions oyo etroublaka biso bana na Nzambe, oyo mituna to miyano nango tozwaka yango te. En tout cas, mettez des commentaires, écrivons-nous, ekozala malamu mingi mpona ete tozwa éclaircissement de la part du Seigneur. Le prophète Eric, napesi yo mbote, papa. Oui, mbote, mama Clarisse Witch, Witch. Nzambe amona pambola yo. Nzambe apambola bandeko nyonso ya Chez Biso Télévision. Nzambe apambola bamama nyonso basalelaka Nzambe na kati ya bosolo, ainsi que bafrère, et parce que nayebisaka bato, titre oyo tozwaka, yeba titre moko eza passagère. Nous sommes tous des bien-aimés. Ozala pasteur, ozala évangéliste, ozala soki nani, ozala archibishop, ozala maréchal, ozala soki nani, biso nyonso toza babien-aimé, parce que kuna toza na véritable prophète, véritable docteur, véritable apôtre, véritable évangéliste, véritable pasteur, c'est notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Ye naza véritable bien, mais ye naza véritable. Voilà, merci beaucoup le prophète. Kamba biso vraiment na prière po tokota na mozindo. Seigneur de grâce, topesi yo merci. Bilobi, vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Totiki mama oyo na sa loboko na yo. Toyebi ke bato ebele balingi balanda, parce que ezali makambo oyo olobi mpo tosala yango pour te libota no ebika. Dans le nom de Jésus, cher Saint-Esprit, zala na biso, conduire biso na kombo na Christ Jésus. Amen. Amen. Le prophète Eric, avant vraiment tokota na mwa mozindo ya motuna na biso to ya makambo tokolobela lelo de la part du Seigneur. Opengle eloko moko ezalaki vraiment ya motuya ya kolobaki, eza kaka batitre. C'est biblique, hein? Ce sont juste des dons que Dieu a mis. Ah oui, selon Éphésiens, voilà. Selon Éphésiens. Oui, abikutu, il est donné comme na lingala ezali lokola. Lokola. C'est-à-dire le véritable, c'est lui. Nous sommes des comme. Yango mona kati na biso, toza, nous sommes pas parfaits, mais tozali, toza pe na moi makokweya kweya, parce que nous sommes pas des imparfaits, parce que toza parfait, mais nous sommes des imparfaits. Donc le véritable et parfait, c'est notre Dieu. Ye nde aza sincère kozwa batitre nyonso wana topesi yango, mais biso tokoma ba bien aimé, ça sera mieux. Mais bakomme wana aujourd'hui, c'est comme si ekomi si basala Nzambe to bana na Nzambe to baservante, mwa lolendo, mwa lokumu, ntango bakobenga ye évêque, ntango bakobenga ye archipape, bakobenga ye mosakoli ya ntango oyo bazobenga le mosala Nzambe. Mama Clarisse, omoni to bagarde. Oui, omoni, je crois nasalaki émission wana, yebisa ye bato ke un homme de Dieu, c'est un esclave, c'est un serviteur. Et au lieu lelo, au lieu ki biso to servir bato, bato nde bakomi koservir biso, c'est-à-dire tolongwe na lignema oyo Nkolo mosala apesaki biso. Tokóma, tolongwa baserviteur, tolongwa baesclave, tokóma bavedette. Comprendre, hein? Parce qu'il y a une grande différence entre et vedette. Oremarquer, vedette ana besoin bagarde de corps, vedette ana besoin alata lokola bato nyonso, vedette ana besoin atambola na bacar oyo bakombo, vedette ana besoin bagarde de corps bazala, vedette ana besoin ke aya na bureau bakomaka bakombo bato, arecevaka bato. C'est ça un vedette. Mais un serviteur amowumbu. Aza mowumbu, c'est-à-dire aoyoka bainstruction ya nkolo na ye, Azoya. Ndenge aotambusa ye. Je crois bapasteur ebele balelo ke non, tozotambola par rapport bagarde babatela biso, parce que on sait jamais. Bible elobi oyo abatelaka Israel alalaka te mpe animbaka te. Bilobi ke. Oyo nyonso aza epa na Yesu, Nzambe a capable ya kobatele, même si bavent ekoya, akoyeba koprotéger ye. Donc moto ya liboso aprotégeaka bato d'abord, c'est Dieu. Donc so omoni pasteur yabiki, bacommentaire eza ebele, akomi na bagarde de corps, akomi makambo ebele, ye mpe aza na besoin babwaka ye ndenge lelo bapasteur biso mobwaka bango epa bamisie mondaine nde tolobaka, baobwaka ye. Donc automatiquement alongwe serviteur, akomi vedette et directement akomi na fruit. Tomona kati na eza fruit ya orgueil. Bilobi résiste, Dieu résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Yana babi na temps oyo towana bapasteur, tokoma bapasteur VW. Pourquoi VW? Eza motuka ya kala, mais tikalaka ya kombo ya pamba. Il y a beaucoup de serviteurs de Dieu. Donc eloko ezala nango esu te. Yango omoni lelo bakóma mwa mingi, omona pasteur rancunier, pasteur aza rancunier. Donc c'est ça, donc aza pasteur te, mais azali vedette. Mais eloko mosusu bato babosanaka ke la Bible kaka ezoyebisa biso: Dieu ne repent pas de ses dons. Okomona ke don Nzambe atiaki na kati ya mutu, Nzambe aosalela, akomi lokola nzete ya sycomore, aye kaka boye, ekolo aye, alobi, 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 asimi nzela, akei. Mais ye moko kobika vie ya bonzambe, azobika yango te po. Oui, et je crois oyo eza je crois oyo eza très très important na naloba, Dieu ne se repent pas de ses dons. Esika na basali na Nzambe ebele bazokangama wana. Or c'est vraiment un danger. Pourquoi? Don eza lokola cadeau. So opesi nga cadeau, ata nasali mabe, obotola nga cadeau te. Mais sort ya cadeau wana, so nayebi koentretenir yango te, sort nango eyebanaka. Wana tozongi na Matthieu 7 23. Merci beaucoup. Nasalaki boye na nkombo na yo. Voilà, omoni yango. Natosaki boye na nkombo na yo. Donc toboyi te don. Nayebi yo te. Voilà, toboyi te don. Mais problème ezali ke mama oyo toko opesa ngai chemise, na apamboli mwana nga Raisa moko anniversaire le 4 avril, apesa ngai chemise ya chemise. Chemise wana, soki nayebi koentretenir yango te, eza nango chemise mpo eza don bapesi nga. Mais soki nayebi koentretenir yango te, sort nango ekozala ekopanzana, ekokende na fulu. Mpe yango tozongi na Matthieu wana. Donc sort na yo, nasalaki, mais je t'avais jamais, c'est elo nabangaka, natikala koyeba yo te. Peut-être tolo bango bien, faut bango bien na lingala. C'est-à-dire, quand tu fais des miracles, yo omona koza na Nzambe, Nzambe esi atika yo. Donc il y a des pasteurs, Saoul aza na comme roi, mais Nzambe esi arejeta ye parce que fiole ezalaki déjà. Mais il y a des David oyo Nzambe abomba nana ba eloko moko très important. Dieu appelé Samuel epai Eli. Eli azali arejeté, mais Nzambe autilize kaka mongongo. Mongongo ya mongongo Nzambe. Mongongo ya Nzambe. Na kati ya Eli. Na kati ya Eli. C'était l'appel, mongongo na kati ya mongongo ya Eli, mais l'appel eza ya Nzambe. Donc Dieu a C'est tout utilisé un enseignement, hein, Voilà. papa. Donc na baplateau ya boye, so oza na mâchoire te, okoloba te. Parce que il y a beaucoup de pasteurs bazosala mosala mosusu ya des fois, so tolandeli bango mpe bien, un so mpe chrétien ayebi nango mpe te. Par rapport ya don, nayeba nde na bapasteur mosusu omona okangaka papa, mais fond ya makambo oyo azoteya, toyoka yango te. Toyoka yango Parce te. Que la parole de Dieu eya na deux aspects: toa na logos et puis mpe toa na rema. Il y a beaucoup de gens baoparle kaka logos, mais rema eza te. Donc mafuta eza te, eza te. Yango motango biso bato bana biso bomona bato ya liboso baotakine biso ezali bapasteur vedette. Atikalaka na baverset wana. Voilà, makasi. Na bamateya wana. Kaka yango. Aobalola yango kaka. Aobalola kaka boye. Donc eloko ya malongo eza te. Eza te. Oremarquer mission boye, bapasteur vedette nde bakokombattre biso, mais les bons baserviteur ya malamu oyo ya temps de la fin, 9e heure, bayeba kose repentir mpo bazonga na bonne voie. Heure nini esengeli mosala Nzambe aya na église? C'est après église etondi, to esengeli akoma wana à l'heure? Problème ezali boye: d'abord le pasteur et église, c'est un berger. So tokei d'abord na bergerie, na normalité, oremarquer berger azalaka wana po atala babrebis na ye. Eloko ya liboso yango omoni, Nzambe ayebisi Moïse, alobi na ye ke natie yo berger. Un berger, tu dois être là à temps et avant, parce que otala babrebis. Babrebis wana sous des protocoles, bakosala baerreur, bamodérateur. Mais quand, lorsque père est là, autre ekotaka. Mais soki omoni pasteur atuna batondi yo, nayebi so bien, wana azali vedette, il n'est pas serviteur. Aolinga baprotocole baencadre, ale tomona dadi na biso azokota, bato batemi, babeti papapapapa. Maintenant là, naye nayebisa bato eloko moko, je crois ekotouche mwa bato ebele, mais na oyo ede biso. Christ azokota na Jérusalem. Gloire ezongi epa Christ, mais honneur ezongi epa ya Anes. Biso ba serviteur toluka gloire te, mais tolukaka gloire te. Gloire efo ezonga epa Yesu Masiya, mais honneur nde tozwa. Mais oremarke na bapasteur vedette, bana tous les deux bana honneur mpe bana gloire, c'est-à-dire bazwi yango. Yango omonaka Nzambe yamoni, il y a beaucoup na temps oyo, il y a plus de chrétiens, mais il y a des fanatiques des pasteurs. De pasteurs. Il y a des fanatiques aussi des églises. Nga asambelaka na cité Kingani, na oloba te pour ne pas créer des polémiques. Nga nasambelaka na epai ya Kingani, pasteur na Kingani, mais so otali vie ya la personne wana, oremarke echange te, parce que Christ aza te, mais pasteur moto azali na kombo église moto ezali, mpo Yesu aza te. Bafoto nde balalaka nango. Bafoto balala mosusu, namona mpe mosusu abiki no naliaki foto ya pasteur et puis nabiki. Donc yango omoni bapasteur ebele bakoma bavedette. Omona, oremarke bapasteur wana baza toujours, omona atambola kaka na bagnole, ye aza kaka danger. Tokeka na aspect wana ya koloba ke basala Nzambe baza bawumbu. Ndenge Luc chapitre 17 33 ezoyebisa biso ke oyo akoluka kobatela bomoi na ye akoperdre. Akoperdre. Siko lolenge bapasteur balingaka koconserve vie na bango, soit disant ke alekanaki na baetape ya souffrance, ya kolala na permanence et tout. Sikoyo ekomi na moment oyo il faut asavourer. Alors la Bible explique autrement, mais le langage du pasteur au sein ya église devant la chair, c'est autre chose. Je bénis d'abord la première personne, Papa Pata, hein, les patriarches. Papa Pata, je crois qu'on déjà maintenant 95 ans. Il est toujours ndenge aza wana, à travers na Mzee Dinabala, à travers na Jacques Verlon. C'est un grand. Mais so omoni azaka ndenge aza wana. Je bénis encore frère Ignace. Oui bien, Papa Tambolokoki. Il est toujours ndenge aza wana, a changé te. Mais on remarque na temps 21e siècle, donc, vu que comme le diable a démontré bato oyo eza ba bien matériel, donc les gens aiment toujours les biens matériels, donc c'est-à-dire ye pas na besoin koma wana. Yango mo Bible nde lobi oyo nyonso alunga aconserve vie na ye, abatela vie na ye, un jour aoperdre yango. Parce que soki abiki nalala na permanence, mais eza mpe une école, eza école Nzambe atalisi yo. Mais est ce que école wana, toi aussi tu dois toujours ya okoma bato soki na ça? Non. Tala mama, fruit, lorsque so moto aza humble, même ata matina gloire, aza toujours humble. Soit orgueilleux, soki azwi fruit wana ya orgueil, obima tout eye dépendre par rapport eloko azali nango na kati. Ezalaka temps, donc pa abimisi yango. Basala Nzambe balingi sacrifice te, parce que verset wana, ça parle du sacrifice. Mais oui. À se sacrifier vie na ye pour les autres. Nde toti koloba être na service ya bato mosusu. Aolinga yango te, ye aza besoin bato nde baza na service na bato ye. Nde baza na service na ye, basalela ye, ya kosalela bato. Est ce que oyebi ke un jour nakende na conférence moko quelque part na Limete, j'ai vu des protocoles balati bapantalon, mais likolo ya hectare, et nabimaki directement. Baprotocole balati bapantalon ya jean. Une grande église na Limete, nabi une grande église na Limete. Obongo verset oyo elobela biso sur le pantalon, une femme ne peut pas porter le pantalon, ekomi so baprotocole bakomi su kolata su. Mais nayebisa yo ti saleté ekoti na sacerdoce, parce que Papa lorsque Thomas, Deutéronome 22 5, hein? Oui. Oh, ouais. Donc, voilà, donc on remarque que na biso mpe ke il y a des pasteurs, des stars. Il faut copier mambo ya libanda. Nga mpo na nga namoni ba baprotocole te, mpo na nga namoni bango ce sont des danseuses. Donc fa mona baforme wana nde esala bien, ndenge ezodessine na esala bien, po so balati jupe esimba te, fo alata pantalon mpo ekanga ye, mpo donc badanseuse na ye. Donc pasteur akomi chantre, badanseuse ne eza bango. Bango même kutu batoilette publique yo partout dans le monde batiaka forme ya mwasi aza na jupe. La nature ezokoenseigner biso te, bongo sein de l'église. Oui, et puis na bibe na conférence ya bahomme de Dieu, j'ai bien dit la conférence ya bahomme de Dieu, nabima. Et puis faut mwana basere yango bazali likolo, babetisanga mabaku. Ah, make-up. Oui, make-up omoni na tala pena, donc oyomona pena mwasi. Nzambe apambola bango. Nzambe apambola. Je te dis na bano eza vrai, ce sont des choses vraies. Eya na Limete, nabima e conférence ba homme de Dieu, nga abima. Wana babenga bango badécoratrice. Voilà. Baye kodécorer conférence. Voilà, merci beaucoup. Avant tokota vraiment na sujet to mwa motuna moke, le 6 avril awa, je pense que bauti kosala komémorie to se souvenaka na papa na biso Simon Kimbangu. Mais motuna na ngai eza mpenza wana te. Motuna na ngai eye: ntango bake na Simon Kimbangu, pourquoi pas basali na Edi na Bala Musée? Bon, là, c'est une question oyo otuni biso yango. Je crois na émission précédente na ko parler na baki boye na baki, il y a des hommes que Dieu avait établis dans ces pays. Et parmi ces hommes-là, les Simon Kimbangu aussi aza ko appartenir. Papa Mouzedi Nabala, j'avais très bien dit, nabaki Simon Kimbangu, Papa Mouzedi Nabala, c'est Katenda le père, les Jacques, Yadi, le père. Et puis on a parlé na Alain Moloto. Et cinq, et c'est papa na biso aza en vie mpo akufi te, papa Pata na akufi te, patriarche Pata na akufi te. Alors si que réellement bakolinga basala kozongisa le 6 avril pour que ye makambo aloba ekokisama, mais Muzedi Nabala a fait plus que Kimbangu. Parce que biso tomona Muzedi Nabala azokufa, mais bamort ezosekwa. Bibembe ezosekwa. Donc, yango esalama na papa Simon esalama Kimbangu papa te. Simon Kimbangu te. Tomona moto aolela Muze, Muze koka telemi na Atelemi. kotambola. Vous voyez? Alors eloko oyo, c'est ça ngo na ngala koloba bablo mosusu te mpo yo créer que prophète wana azalaka très orgueilleux. Omoni eloko to bango bawelela kozala bazala baprésident ba église de réveil. Eloko, parce que eloko bango bakowela nde eza biloko oyo. Parce que lokola batie kimbangiste, bon, en principe ce n'est pas le kimbangiste. En principe, parce que Simon Kimbangu atika église kimbangiste te. Exista pe te. Exista pe te. Bango nde bakoti idéologie comme ezala comme royaume nde bazwi Royaume. balati yango. C'est-à-dire bapersonnalité kaka la personne Kimbangu parmi les grands prophètes oyo baloba makambo na kati ya Congo. Ya Congo. Pas les kimbangistes. Il faut bien tolongola eloko wana. Il faut mpe basala mpe biso mpe bato église de Bango réveil. nde bazwi kimbangiste nde batie bakomisi yango lokola religion kimbangiste. Parce que nous nous croyons Ale idolâtrie mpe ekoti na ekoti, kati. Voilà. Parce que nous nous croyons, biso tocroyaka na prophétie oyo ya papa Simon Kimbangu, oyo aloba comme parmi les prophètes, pas comme les dieux. Pas comme les dieux. Maman, opesi nga napesa lumière moko. Ok, papa. Il y a beaucoup de personnes balobaka que soki Moïse akotaki Kana te parce que azalaki na Kana. Non, c'est faux, archi faux. Dieu savait que soki Moïse akenda kokota na Kana, Israël banga batongele monument bane bana ko adorer. Banga bakomisa Moïse Nzambe. Nzambe. Po bakomisa ye kutu déjà Nzambe. Non, bakomisa te parce que Nzambe ye moko ayebisaki abi droite yo Moïse Tu es oza un Nzambe, Dieu tu sur es la un Dieu terre. sur la terre. C'est-à-dire tout ce que Moïse faisait. Et puis bato bayeba ke Moïse atikala kosala miracle moko te. Moïse asala miracle ya likolo e etikala kosala te ya kokabola mai. Tout ce que nyonso eleka ba plein nyonso wana, c'était Aaron qui faisait ça. Moïse asala te. Moïse aye kosala nde eloko ya suka. Wana abenga yango wana ya suka. Eloko ya suka. Parce que Nzambe abetaka eloko ya suka. Na sikoyo ntango Nzambe ate po Israël asali 430 ans. Maman, 4 siècles. Na bonisa 30 ans. C'est-à-dire, ba yede, c'est-à-dire, bazali déjà na, donc, na eloko moko, c'est-à-dire, donc, ndenge, c'est-à-dire, parce que bato batongi Égypte, ce sont des Israéliens. Ba nde bayebi, ba sorte nyonso badie. Maintenant, pour que Dieu a lavé bango mutu, il faut que Moïse alongwa. Yango Yango na omoni, ebembe. akundi, alongoli pe na cimetière. Po soki atiaka cimetière, na si ti lelo oyo. Bangai bako Ba pasteur komisa ebele. bango. Biso nde Bake bakenda simba kisi. ba biso nde bakenda kozwa ba, ake kozwa baptême na journée parce que baptême ya nini esimbaki te, ake kozwa ya journée. Oyo batiaka biso na kalamu. Ba be esimba te, pasteur moko, ya ba 4 pasteur bakenda kozwa. 4 pasteur moko bakende Ya minene. Bakende na journée, Na bakende kozwa journée. baptême. Moko aza na forgeron. Mosusu aza kota ba 17e rue, bakenda kozwa baptême kuna na journée. Sikoyo ntango bango bakei na Jourdain kozwa baptême, obongo bandimi oyo baokamba bango, bamemi bango na Jourdain te. Bongo baptême oyo baopesa bandimi na bango eza ya Jourdain te. Comment les enfants de Dieu, vous êtes ignorants? Vous voyez maintenant, ya moi ba émission bota ba babenga biso non, vous êtes des orgueilleux parce que Ya kei wana esimbaki te, mais ye nde Mais azokamba akoma pe bino. pasteur, ti ba, ba, ti, non, bapesi baptême, akomi pe pasteur, atongi pe église. Pasteur ake na Jérusalem, abi te. Esimbi te, faut zwa na journée po Te Yesu. wana akende ya Jérusalem te, akende na monde ya bakabal div. Et puis après des années, tout na maman, est-ce que Jérusalem attend na journée attend ou est-ce que kokani? Qui vous a dit que non mai wana eza mai Yesu azo baptême? Oyo ezaka ti lelo. Ti lelo, nana yebisi biso. Vous voyez? C'est ça. Parce que le baptême à Christ eza juste un symbole. Mukolo moko je crois toyebi, ini que tu pose fungola otanga mukanda Esaïe. Nzamba alimwisi le diacre. Lelo na yebi te ba diacre lelo bakoma koteka ba mbongo na église. Mais ba Philippe Ba azaka diacre. baza sous ba responsabilité Baza, ya bango te au sein de l'église. Oui, Il baza te. suspend plus le pasteur. Ah, koka te. Basala sous eloko te. Ah. Le diacre Philippe azalaka apôtre, c'est un diacre. Nzambe alimwisi abi, est ce que mambo ozotango oyebi yango? Abi nayebi yango te. Amini koloba yo omoni Esaïe oye parler un homme qui est oyebi Jésus etala akufaki boye na boye. Ok, iniko tya patuni ye mais sikoyo eloko nini eza mpona zwa baptême? Mai yango oyo batanga biso Jourdain te, ezalaki kaka mai ya pamba, pas Jourdain. Bapesi ye baptême, Nzambe alimwisi diacre Philippe. Bon, c'est que nike tya c'est que mai azwaka baptême ezalaka yango te, faki nga na Jourdain. L'église d'aujourd'hui. Ya lelo. Ya lelo. Donc esengeli musée mpe bapesa esika na ye. En principe. Papa Alain Moloto kukoloba kutu te. Des prophéties nanu kutu ekomi mpe te, ezali oyo ekoya après 10 ans, 15 ans, oyo biso toyebi. Parce que ya bato mosusu bazo balobaloba ebele ebele ebele. Papa, émission nasala, papa Alain Moloto, balobi question ndeni. Moi, je parle ce que Dieu me dit. So Nzambe alobi na ye, nalobi. Et il y a beaucoup de gens lelo, bato ebele baopamwa papa bamessage wana. Il faut badate ya papa Mozaidi na bala esike na Alain Moloto, il faut ezonga na kati ya mboka ko, parce que ce sont des grands oyo Nzambe atie yango na kati ya Congo. Il faut to respecter oyo ezali bango, eza très très Mais, ah, important. Papa Alain Moloto a parlé aussi pour la délivrance du Congo. Oui, Aloba. Eden. Mpona Eden. Il y a des procédures ezosenga délivrance à Congo. Esalema. Bon, là, soto tokota na ka wana, tokela mpe mwa mosika, parce que naza na makambo ebele. Ebele. Se mo abenge ngai, abenge ngai Lubumbashi, abi papa, mais obaki olobi kaka ndambo, mais meka mpe koénumérer nga encore une fois. Ah, mama, Dieu m'a dit ya kosolola na bato na groupe Gael, bango nyonso bafandi, bango nyonso nde nandi koloba. Yo soki oza ser oza appartenir na groupe Gael te, na bango kaka secret makambo ya Nzambe. Te, il y a des choses mosusu baloba yango te, moya bapesa message nango. Jamais napesa yo individu. Ezalaka te. Ce sont des choses oyo so tobimisi yango aya, ezala mpe compliqué. Eza terrible. Terrible mpona mboka. Hein. Bozwi makambo oyo wapi? Bosali na makambo oyo wapi? Voilà. Mais basala Nzambe wana bakenda Israel, mais ezalaki bango te. Faye badélivrer Congo ya minene, batonga baeglise ya minene. Wana na Alain Moloto vivant. Hein. Donc wana eza mpasi. Voilà. Nini oyo omemeli biso vraiment ya motuya? Ezalaki kaka juste une parenthèse. Bon, problème oyo namemi ya motuya, je crois d'abord j'ai une activité eza ya monene, eza le 17 mai. Activité ya monene makasi. Chaque année Nzambe apesanga révélation, tosalaka todemona yango, ezalaka remise et reprise. Mais cette fois-ci, Dieu l'Éternel ete apesi biso thème eza mise en place. Ça sera terrible, parce qu'il faut ko mise en place na makambo nyonso, même aussi na domaine aussi ya baprophétie, même mpe na domaine aussi ya bana na Nzambe, il faut mise en place. Soki tokota yango awa, tokofungola mpe mambo ebele. Et par rapport à ba ndenge topriaka mpona kopréparer, parce que quand Dieu te donne la vision, tu dois aussi ozwa temps ebele ya kosala mpona bapréparation nango ya physique ainsi que eza mpe spirituel. Mais d'abord eza physique, d'abord eza spirituel. Eloko ya makasi oyo ngai namoni, mama Wetchi, je vis, namoni eloko moko eza na étrange. Je crois bato ebele tozobeta mpe mwa kara. Namoni bana basi, bamama, bana basi bazobeta mpe bana basi. Sikoyo ngai na mekotuna, napusani epa mama mona: oh, yo ozobeta ndeko no mwasi pourquoi? Abi te, naobeta ye te lokola ndeko na nga mwasi, mais tala réellement, mona sikoyo biloko nini okomona mpo monaka aza mwasi te. Balongola bilamba boye, ana sexe ya bana mibali. Oui, donc habillement ya bana basi, mais kati na eza sexe ya bana mibali. Et je vis encore, naye komona lisusu bana mibali baobeta bana mibali. Napusa mpe ndeko wana mobali, atuni: oh, pourquoi oyo ozobeta ndeko ya mobali? Abi te, zela omona. Ntango bakati ye bilamba, je vis maintenant sexe ya mwana mwasi. C'est-à-dire eya na bana basi ebele lelo bazokoma mibali, eza na mibali ebele lelo bazokoma basi. Soki Nzambe abomaka Sodome et Gomorre, c'est par rapport ya bapratique wana. Mama Wetchi, zwa nanu Genèse chapitre 2 verset 26, totanga yango nanu, eza très bien, parce que oyo prophète azoloba, tozotanga te. So tolingaka kofungola mwa makomi. Voilà. Avant le rouleau, hein, faisait bronzement ekozala Totanga malamu. nanu, parce que oyo eza émission moko ya connaissance, hein. Parce que baprophète ebele nalalaki, nalotaki. Chapitre 2 verset Totanga nanu à partir ya verset 26. Verset 26. Ok. Je lis au nom puissant de Jésus. Amen. Genèse chapitre 2 verset. Apa na nga eza na 25 eh. L'homme et la femme étaient, je sais pas so eza yango. C'est pourquoi l'homme quittera. Apa na nga awa eza na 24. Eza babenga yango Louis Segond. Louis Segond. Eza na 24. Genèse 2, 24. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa femme et, Et sa mère. Et sa mère et s'attachera à sa femme. Hein? Les deux. Et ils deviendront une seule chair. Parole du Seigneur. Amen. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. Lorsque tozo parler Genèse, tout doit commencer d'abord au commencement. Dieu a créé l'homme et la femme. C'est-à-dire deux sexes opposés. C'est-à-dire quand Dieu a créé l'homme, na likanisi ya Nzambe faut créer pe femme. Mais oyo makambo ezosalama lelo, nayebi te, eza ya jeunesse to ezali pensée ya bato. Lorsque mobali azokoma mwasi, mwasi azokoma mobali, là maintenant totelemela oyo akeli biso to tosala par rapport ya révélation. To otemela oyo akeli biso. Parce que nyonso efo botoma na kuna soki Nzambe asalaka ba PD auparavant, anga akomaka non l'homme et l'homme. Mais Dieu a commencé d'abord par l'homme et Dieu aussi a façonné la femme. Et Bible dit que voici l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Pas l'homme quittera et s'attachera à l'homme. Pas la femme quittera et s'attachera à la femme. Non. L'homme doit quitter pour attacher à la femme. Femme azali féminin. L'homme c'est le masculin. Mais quand maintenant que l'homme ozwa mobali likolo ya mobali, nayebi te. Là maintenant otemela loi ya nani? C'est clair, bato bazo koembrasser ba doctrine oyo eza yango te selon Non. bibliquement selon Jean 2. Ça, ce n'est pas quoi embrasser la doctrine, non. C'est-à-dire quoi? Comme que le diable a compris que la promesse eza likolo ya Genèse. Selon Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 17, bato bakotanga yango, babi, voici le dernier jour, moi Dieu, je répandrai mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Ça dit quoi? La promesse est likolo ya ba jeune. Le diable aussi veut aussi détruire oyo eza jeunesse. Nde omoni amemi vent wana ya ba PD et puis na ba lesbiennes. Oremarke eloko wana yango Nzambe abomaki Sodome et Gomorre. Soki lelo des fois bato baolelaka crise économique parce que mabe etondimi maintenant na kati ya monde. Pourquoi? Parce que monde selon la création ya Nzambe, Dieu a dit ceci. Abi la terre était informe et vide. Et Dieu crée le ciel et la terre. Et puis Nzambe atie moto mpo moto adirige. Mais maintenant, lorsque moto yango osala bapratique oyo ezali en dehors ya Nzambe, automatiquement kanda ya Nzambe nde ezokita. Crise oyo ezobeta mokili eya non parce que eza makambo ya gouvernement te, Te, wana eza makambo ya Nzambe. Parce que ezali mabe ekoti mingi. Na tolanda mariage moko ya un homme auti obala un homme. Amoni yango na kati ya États-Unis, bango bale balati ba veste et puis moko azwi voile, batie voile mpe azotambola. Je sais pas, nayebi te. Maintenant, lorsque tu as pris l'homme, parce que na commencement bi que non, il faut que mobali na mwasi faut ba remplir. Remplir la Abi, terre. Voilà, abi il faut que bamatango non, soyez fécond et remplissez la terre. Quand la 24 na kita. L'homme et sa femme étaient tous deux nus et ils ne savaient point, ils n'avaient pas honte. Non, mata likolo, likolo, je crois Koko 20. Zonga. Banana 20, banana 20. Et l'homme donnant le nom, alors Dieu dit tomber du ciel un profond sommeil. Eh, ok. Formant, Il prit de l'homme et l'homme dit, voici cette fois-ci, qui est l'os de mes os, la chair de ma chair, on l'appellera femme, Femme. parce qu'elle était prise de l'homme. Oui, allez-y, je suis en train de chercher place Nzambe aloba, soyez fécond. Genèse chapitre 1, verset 26. Voilà. Genèse chapitre 1. Puis Dieu dit, 1. Faisez l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qui domine sur le poisson, la mer, les oiseaux du ciel, le bétail et sur toute la terre. 1. Et tous les reptiles remplis sur la terre. 1. Parole du Seigneur. Amen. Eloko ya liboso Nzambe alobi, abi d'abord que moto il faut d'abord a dominer. Verset 28. Voilà. Dieu le bénit 1. et Dieu lui leur dit, 1. Soyez féconds. Multipliez, remplissez la terre. Et agissez 1. et dominez sur le poisson de mer, 1. sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se mit sur la terre. Ok, tofanda wana. Abi, remplissez la terre. Lorsque Dieu remplissait, c'est-à-dire c'est la fécondité. Or, il faut que deux sexes opposés ekutana po epesa forme eza ya mwana. Sikoyo, lorsque yo ozwi l'homme et l'homme, nayebi te bosani. Semence wana ntango ezokwea na se, c'est pas une malédiction? C'est une grande wana kuso totokota nde eza terrible. Oyebi ke Nzambe abomaka motu mwana bie parce que azwa semence akweyisa na se. Quoi, le frère de Judas. Voilà. Est-ce que oyebi yango? Bana ya Jacob. Voilà. Est-ce que oyebi yango? Maintenant, est-ce que lorsque, parce qu'il y a bato mosusu, des fois basala bapratique mosusu ezali eza interdit. C'est-à-dire na banzela mosusu eza interdit. Je crois bato bayo comprendre parce que ntango yo ozwi l'homme et l'homme, c'est-à-dire bosala makambo oyo bino moko na bomoto bocomprendre ke eza malamu te, mais vous êtes en train de faire ça. Voyez? Parce que ntango mwasi mpe na mwasi ya omoni lelo bamindele bakomosa système ke azoluka meme akomosa sexe ya basi na sexe ya mobali. Basali yango baplastique. Basala baplastique. Bon, là moi je ne disconviens pas, mais maintenant, mais semasi wana ezokende wapi? Wa ezokende wapi? Parce que Nzambe aboma mwana ya Juda. Voilà. Le frère de Ruben na famille ya Jacob. Eh. Aboma ye mpona aboma ye mpona makambo wana. Azocoucher na mwasi ya ndeko na ye, semence ezokende na ezokende na mabele. Siko ntango yo ozosala babiloko wana, nalatunda ndeko, yo ndeko ozalaka pédé, ozalaka lesbienne, omoni mosala yango nde opesa mbongo parce que epesaka mbongo ebele. Le diable aza malin. Diable ayebi ke ton étoile eza defa na libala, mais adésoriente yo pour ke akotso enfer. Nana te ya ndeko moko azali awa, Nzambe aosepela na bapratike wana te. So Nzambe alobi ke ngai tofanda na plateau parce que Dieu alingi liwa ya bato te. Mais mikolo ezoya, je suis en train de voir ke bato ebele, bapédé ebele baobeta baninga bango mibale, parce que namoni bana basi baodéclarer ke soki lelo biso tobala te parce que bino bolandi biso na vie tozosala, mwa mibali mwa bala biso eza te, ainsi que mibali bango déclare, ah, mwa mpe basi bala biso eza te parce que biso na bango tokomi presque ndenge moko. Or zona 1 Corinthiens, parce que tochite 1 Corinthiens chapitre 6. Ah. Mokili ezokende kokufa. Biloko ya boye nde mwa bato balingi kaka mabala, balingi kaka misolo, bolingi osambela. Naza na besoin surtout mina bapédé. Kochange mitema na bino te. Na obetela histoire moko avant tosilisa, okamwa. Une grande église moko ezali. 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9. Oui. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le L'injuste, royaume? C'est qui? L'injuste d'abord, ce sont des PD. À part que mosusu. Quand tu fais les choses, c'est le contraire, maman Nzambe, oza injuste. Ne vous trompez pas, Ah. ni les impudiques, ni les idolâtres, Ah. ni les adultères, Ah. ni les affirmènes, Ah. ni les infanés, Ah. ni les voleurs, Ah. ni les cupides, Ah. ni l'ivrogne, ni les outragés, Ah. ni les ravisseurs Ah. n'hériteront le royaume de Dieu. Parole du Seigneur. Ah, amen. Nous rendons grâce à Dieu. Babiloko oyo ba émission ekoya, tokofandela moko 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 émission ekoya mpona koexpliquer yango quoi, pourquoi impudicité et puis objectif ya impudicité na kati ya vie ya na vie, kati ya vie ya motu, ememaka motu wapi, suka ya motu wana ezalaka ndenge nini, motu vivre na kati ya ya impudicité. Pas d'impudicité. Voilà. Basigne ya Basigne ya impudicité. Ezaka te fo longola bilamba te. Non. Il y a des signes des impudicités ezali. Olati bilamba boye, mais oza na bilembo ya impudicité. Oui, ezali. Voyez, mais oyo topana mambu ya mambo ya bapédé. Donc wana ekozala terrible. Donc wana émission nayebi ke bato ebele bakobenga biso et puis bato ebele bakokangolama. Papa prophète, nga nayebi famille moko na Matonge kota Jabir. Ah. Mama na bala mwasi. Mama bala mwasi. Abala mwana mwasi, mama moko abala mwana mwasi. Sikoyo famille ya papa oyo mwasi abala bazali na matanga. Toke kuna, bazoexpliquer nga, mais nayebisi yo, natali mama ngo ya mokolo. Ah. Abala mwasi Ah. na Matonge na Jabir. Soki ozozwa outi kote ya bon, papa to mapekisi. Non, il faut obatela. Eh, tobatela. Yo kutu oke mosika eya na Eh. église moko eza na Lemba, eya na une sœur moko alongwa na kati ya église wana. Dirigeante na bango, dirigeante na bango azalaka lele. Yoka mamba. Une grande église na bini bien na Lemba, et cette fille là bandaki koyemba kuna, tellement ayembaka kuna, eh, bango desi bamesana bavie wana. Siko baye mpo basimba ye. Ah non, en tout cas, je t'aime beaucoup, il faut que tu viennes me voir. Ah, ya monika dirigeante abengisi nga po eza te nakende. Yango frère Patrice alobi le monde dans l'église. Le monde dans l'église. Ayebango kala. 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 Malgré ye pa bungi. Ah, Ok. azala su te. Azala su te. Ah. Eh. Babungi ebele Ebele. prophète. Vraiment tokosimba na basini bato babungi batiki mama Nzambe. Te, baza ebele. Tokosimba ngo. Eh. Akomi epa mama dirigeante. Mama dirigeante abino kota na chambre bon. Ayi baza basi na basi problème eza te. Akota mama dirigeante amoni bene ah oyebi ke taille no esepelisanga. Oh, ça c'est quoi ça? Ano simbe lokola ambassé atindiki mama dirigeante abimi. Balabeta ye te eloko eza yango lisumu Eh, te. mama dirigeante alobi soki Kolaa oyembi nde na kanda te. soki oyembi lisusu na grande chorale loba ngai te. Parce que eloko elekeli nga eza nini? Mama wana nzoka azalaka marraine ya sœur moko mpe ayembaka. Parce que ntango sœur wana basali mpe mariage andimi mpe azala aparraine na mobali na ye. Donc mobali na ye ayebi te ke mwasi nde azalaka lele. Ntango baparraine zemi ekotaka te ekoti, lokola aza fille na ye, abino mpo akende bolobaka nini? Bolobani? Mwasi oyo aboti. Ake wale. Mobali abi ah lokola marraine azali nga na préféré okende wale. Nzoka nde akenda libala. Jésus-Christ. Akenda libala. Donc marraine asepela bapesi ye bilei. Eh, Marraine baye tikele baye mwasi. kotikela ye mwasi na ya vivandez ko baye kotikela ye. Abi mobali anata yo zoba. Zoba ya mobali. Vous voyez? Omona ke même na kati ya l'église qui pédophilie ezali ezokoexiste. Il y a beaucoup de pasteurs. Nalo bango biboye. Soko moni pasteur atiki suki ebele okanga suki lokola bana basi, c'est un PD. Aza pe na monde kabbalistique. Oui. Molimo ya mai. Voilà. Un ono na na oh na bakoma ono oh je suis Nazaréen. Nazaréen papa quoi? Un Nazaréen c'est qui? Un Nazaréen abalaka te. So tolandi bibliquement, un Nazaréen aza moto azala na kati ya temple et puis alataka robe ya molai et puis basalelaka ye na bango basalelaka ye caleçon, il faut lekei genou. Il faut ba contrôler sexe na ye. Mais ye atiki suki ebele pourquoi? Suki ebele eza mpo na basi, eya mpo na mobali te. Mobali faut akata suki. Mais ntango yo pasteur otiki, prophète otiki. Donc il y a beaucoup de choses maman soto baloba wa. Corinthiens kutu, je crois Corinthiens 4 kutu 13 atuni biso est-ce que la femme, je crois 13 4. Eh, est-ce que moi esengeli na mobali Eh. azala na suki ya molai motuna. Eh. C'est-à-dire soto tokota biloko oyo ezala un peu moins terrible maman maman Wechi. Mais là on a pesa comme message. Ndeko oyo ozo vivre na kati ya kipédophilie, ozo vivre na kati ya kipédé, bima na vie wana. Christ aza na besoin na yo. Okay. Yesu aza na bosenga na yo parce que le temps est mauvais. Kala mingi te époux aza kozwa épouse eza église. Yo ozali créateur. L'Éternel Dieu t'a créé pour que yo o reflecter image na ye. Pour que orandaka gloire epa na ye, non epa ya bato ya mokili. Bima na kati ya vie wana parce que kala mingi te Yesu Masiya azoya. Je crois message na nga mwa makasi oyo toloba yango wana, mais toko revenir na 1 Corinthiens chapitre 6, tosimba moko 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 et puis ba signe nango et puis tokoyeba soki Yesu Masiya azongi te, toko revenir encore na la servante de l'Éternel. Voilà, merci beaucoup. On arrive à la fin de cette émission. Merci à toi, papa Eric. Merci. Prophète Ndenge opesaki biso mwa tango. En tout cas, merci pour la émission na biso oyo. En tout cas, nous avons commencé à avaler les rouleaux de verset à verset et puis nous allons commencer à s'expliquer. Oh, bato bayaka na ba prophétie, botia bango tango totanga te. Ah. Moi, hein, enseignement eza nango, eza nango pene, eza kaka temps. En tout cas, toko décortiquer Bible na temps oyo toza nango lelo. Na oyebisa bandeko, le temps est compliqué, le temps est mauvais. Nzambe, papa prophète alobi ke non, Nzambe atindi yo pour rendre gloire. Yeba ke mission na yo eza po koma pédé te. Mission na yo ezali po koma lesbienne te. Mais mission na yo ezali po osalela Nzambe, po o rendre gloire epa na Nzambe. Homme oyo ebengami ya kapo lobi akokende, mais fait travailler l'homme intérieur, c'est-à-dire l'homme spirituel en toi, ekozala malamu mingi. Merci beaucoup na Thomas Fabien derrière la caméra, merci na équipe technique mobimba ya chez Biso Télévision, et puis merci na Papa Chic, merci na Maman Émilie, Orphelina Vida, merci beaucoup na Mama Lydie, Mama Lydie, Mama Lydie, Mama Lydie, eh, Mama Mapasa. Eh, Mama Lydie Mukadi, Mama Mapasa napesi yo mbote. En tout cas, ne manquez pas ya okomela biso meke de commentaires. En tout cas, tokozonga na 1 Corinthiens 6, chapitre 6, 1 Corinthiens 6, 9, pour que tolobela yango. Eh, Nzambe alola apambola bino. On se retrouve prochainement. Bye. Nzambe apambola bino, c'est moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kingasi Tia. Du Christ de Nazareth abimelaki nga, apesi nga 5000 bébés et naza na 5000 bébés oyo nazopesa epai ya bamama oyo babotaka te, bapapa oyo bazobota te. Mpe tobongisi mikolo mibale ya prière oyo tozobenga yango à la montagne de prière. Quel que soit âge oza nango, Jésus Christ de Nazareth aza capable ya kopesa yo bana. Stérilité na domaine ya mosala mpe ezali parce que Jericho ezalaki bien mais mayi eza bololo mabele ebotaka te. Toza na 2 jours tozolobela sur vaincre la stérilité dans tous les domaines. 2 jours, lundi le 10, mardi le 11. To s'abonner massivement na chaîne na biso Luzizila TV. C'est que soki musala na ezo simba te, c'est que na domaine ya travail oza stérile. Kozanga te gêner na biso elongo, mata na biso ngomba. Tokosambela chaque jour kobanda ngonga ya 6 heures, 12 heures pe 21 heures, ezo dépendre na heure pe na pays oyo ozali. Benga déjà na numéro eza na se écran na yo po o s'enregistrer po tokoma problème na yo. Nzungu ya famille bakanga bino lien, tozobuka nyonso wana na 2 jours ya prière, lundi le 10, mardi le 11 na Luzizi la télévision, plus 243 84 087 52 21. Que mon Dieu vous bénisse. Une parcelle à vendre au quartier CPA, Mouchi, dans la commune de Mongafula, localité de Mazal, référence concession cité Snell sur l'avenue CPA. Une dimension de 9 sur 12 mètres, avec une maison de 2 chambres salon, cuisine et salle de bain, plus toilette de visiteurs, ainsi que une boutique pour 75 000 $ à discuter. Pour tout contact WhatsApp, plus 243 89 46 91 722. Oza Congolais, olingaka bana, orphelinat Fida ezobenga yo. Tosunga bana balia, balala bien, bamela bien. Nzambe akopambola yo, akozongisela yo ebele. Mpo na nini oye kosoutenir baorphelin? Orphelinat Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike. Ndenge bana na biso bavivaka na ndako, ndenge mpe bana ya Vida il faut bavivre, parce que jusque là bato ya mawa basila te. 1 dollar na biso en tout cas ekoliesa bana bitike. Lokola Nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako, naza koliki ete bana na biso ya ndako bazolia, bazosepela, mais baorphelin oyo Nzambe apesa biso, elanga oyo Nzambe apia biso, baza na souffrance. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.